Shalom, shalom peuple de Dieu. Bana nzambe nyonso partout dans le monde. Je vous salue tous dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Napesi bino mbote na kombo ya Yesu. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde, que Dieu vous protège. Est-ce que nous sommes bozali nzamba mona bino, nzamba pambola bino. Alors nazali mama Constantine, na vandi na mboka ya Belgique, na ville ya Gand. Alors na kumisi nzambe pona tango kitoko asalingana o grâce papa maman ndeko nyonso ozokolanda ngai ya kozala na bomoi po ebele bazaki lokola biso bazwi grâce ya komona tango te kasi nzambe na bolingo pe na maana ye abateli ngai na yo tozopema tozovivre tozobika bolimbisa ngai tozali oyo tozali lelo oyo. Alors nzamba pambola bino vraiment na kumisi nzambe na tango kitoko asalinga grâce ya kotelema liboso ya bana nzambe ya kozala na liboso ya bana nzambe pona kote ya sango malamu po te mission Seigneur Jésus-Christ a confié biso ya ngwana alobi tokende partout dans le monde pona kozalisa bato nyonso tu ba disciple na ye et nous sommes là pona ko prêcher évangile pona kote ya sango malamu po mutu nyonso abika suwa nzambe ezalinga na to bika nzambe alinga malere ya mutu te alinga pasi ya mutu te aza nzamba mawa. Alléluia, mana eza munene eza makasi. Alors nzambe suene zanga na to bika. Alinga te mutu akufa na masumu, mutu abeba na masumu. Malinga na to bika. Yango atindi basali na atindi bana na ye bakende kote ya sango malamu po bato babika. Toko bika na maloba ya nzambe. Bible lobi l'homme ne vivra pas seulement du pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Mutu ako vivre ou bien ako bika na biloko akolia te ou bien na makambo nyonso tozokomona te tozosala te me na maloba oyo euti na monoko ya nzambe. Alors nzamba pambola bino nzamba mona bino bandeko nyonso bozala nanga partout na lingi bino mingi toza na présence ya nzambe. Alors nazolobela kaka thème na biso tolobelaki dimanche passé nasala mwa deuxième partie ya mokie. Thème na biso ezalaki toute autorité vient de Dieu. Donc bokonzi nyonso euti epai na nzambe. Alors, tokendo fungola maloba nzambe na mokanda ya Josué, chapitre 5, totanga na verset 13 tina 14. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Comme Josué était près de Jéricho, il leva les yeux et regarda. Voici un homme se tenait debout. Devant lui, son épée était nue dans la main. Il alla vers lui et lui dit, « Es-tu des nôtres ou de nos ennemis? » 14. Il répondit, non, mais je suis le chef de l'armée de l'Éternel. J'arrive maintenant. Josué tomba le visage contre terre, adora et dit, qu'est-ce que mon Seigneur dit en son serviteur? Nini kolo alobi na musali na ye, nini nzamba alobi ngai na yo. Alléluia alobi na ngai na yo. Na mukola ilo alors nzamba pambola bintu za na présence ya nzambe. Alors nazo sala introduction pona makako limbola bien koloba maloba oto tuko tanga ezali nini. Bible lobi Josué azali oya d'un successeur ya Moïse, d'un oya landaki ya Moïse après Moïse tant Moïse a kufi. Alors nzambe atombolaki Josué pour a continuer comme mabana Israël na terre promise mboka o nzamba alakaki bango fala pesa bango comme héritage. Alors, ça Josué mutamaki bana Israël. Alors Bible lobi Josué bana Israël po bakende na bakota terre promise ezalaki na ville moko ezalaki liboso na bango nzela na balinga baliki ezalaki Jéricho. Alors Jéricho na kati kuna banguna bazalaki ezalaki fermé barricadé entouré na banguna. Alors bana Israël moye ba leka bakende terre promise ezalaki te. Alors c'est qu'il faut ba bunda. Alors Bible lobi tangu Josué a komi pembeni ya Jéricho. Bible lobi atomboli miso na likolo atala boy amon un homme se tenant debout devant lui. Alléluia. Na épée na ye ni na loboko. Alors Josué akimaki te, abangaki te, akendeki epai na ye, pe alobi na ye, es-tu de notre ou de nos ennemis? Alléluia. Tomoni awa bana nzambe lo na ye na loba. Photos à la révélation makasi. Photos à la révélation. Révélation ezali clé à réussite, ezali clé à succès,
ezali clé ya makambo nyonso ya malamu yozo luka ya bénédiction na yo ya victoire na yo clé ya makambo nyonso tout nous avons besoin kozalaka na révélation tomoni Joshua azalaki na révélation amoni azokende na nzela Jéricho comme pembe na moni mutu liboso na ye akimaki te abanga me aprochaki mutu wana atuna ayeba oza nani. Alors tozo continuer. Il répondit non, mais je suis le chef de l'armée de l'Éternel. Alors homme wana ange donc tolobezaki ange Joshua kutanaki na ye. Alors ange alobaki na ye nini alobi te Josué nazali le chef de l'armée de l'Éternel de mokonzi ya mapinga ya Nzambe na ye sikoyo donc ange ayebisi naza na ka banguna te naza na ka na bino te naza chef naza mokonzi. Alors na ye sikoyo nakomi sikoyo. Alors Joshua asalaki nini adoraki ye afukamelaki ye. Alléluia. Alors ayebisaki Josué alongola basapatu na makona po esika na ezali saint. Alléluia. Esika Josué ezalaki saint. Alors nzamba pambola bino tozo continuer mateya na biso. Alléluia. Alors biso bana nzambe toza batu fo tozalaka na révélation. Tomoni Josué akutani na ange azokende na nzela Jéricho ezalaki mboko fale balika bitumbe banguna bazalaki kuna banguna bazalaki kuna ezalaki fermé barricade. Ndele tozomona devant makambo bien na mokilio ba makambo eza partout na banzela tozokende tozana ba bitumba makambo bien tozomona ya mabe par-ci par-là na mokilio na nzela tozokende. Alors na banzela nyonso biso tozokende nzamba aza na biso elongo nzamba tiki biso taza na biso Yesu alobi na tiki bino te na abandonne bino te naza na bino kino suka na mokili Yesu aza na yo. Donc na nzela na yo nyonso ozokende Yesu aza na yo. Biobi Joshua azokende akomi prêt à Jéricho. Donc nzela nyonso yo ozokokende esika nyonso yo ozali nzamba aza na yo. Bible elobi ange un homme abimelaki Josué liboso. Alléluia. Joshua atalaki miso atomboli miso amoni ange abimeli liboso. Yango foko tombola miso. Foko talaka liboso, foko talaka, foko monaka, foko zalaka na vision bana nzambe, foko zalaka na révélation. Nde tobi révélation eza clé à réussite, clé à succès, clé à victoire, clé à makambo nyonso tout. Nous avons besoin koza na révélation. Tomoni Moïse abande ko kende ko prêtre, ba troupeau ya beau-père na ye Jéthro, na sima montagne Horeb. Tango akena na sima montagne kuna moni nzete zo pela moto. Asala kinini? Alobaki fona kende komona, foko regarder, foko tala. Nzeta nezo pela moto vision neza nini. Zo mona. Atika kima kite o abanga. Nzeta zo pela moto na mwa lelo na biso na ba chrétien le biso tozo sambela lelo na mate ya combat spirituel to yo kaka. Mate ya combat spirituel tozo te ya batu bi ba pasteur ba sanze bazo te ya batu. Ezate bazo te ya biso ngo poto ebake monguna azana mokili oyo. Mezate poto bangaka. Moi, Nzamba banga kate. David a dit, je ne crains rien. Qui peut me faire des hommes? Nako bange lo kote batu ba osala nga nini? Batu ba osalo nini? Ba osala lo kote mokile ko sala lo kote. Liwe ko sala lo kote, malade ko sala lo kote, bandoki ba ko sala lo kote. Makamno so tozomona mabe, muta ko sala mabe na mokili azate po Nzamba zana yo. Nzamba zana pona ko délivrer yo. Ala Moïse abanga inde ko mona vision wana soki ezaki ni akiko kuta na Nzambe. Yona makambu tu foko ko zalaka na révélation, foko zalaka na vision ko monaka. Makambo ezo komela ngeza nini, bitumbo eza nini, maladie eza nini. Foko zalaka ko senga ka Nzamba révéler, révélation eza clair makambu nyonso. Na kati ya révélation do ko mona Nzambe. Moïse azalaki na révélation akiko mona Nzambe, bitefona koma na mona eloko aniza nini. Faut koma ka devant likambo nyonso, faut telema ka devant likambo nyonso. Ko banga eloko te. Lo ndenge Nzamba ko visiter oyebi te. Bana Nzamba leto koma ko banga ba démon mi mona likambo boye bandoki, sorcier, boy non. Foza na konzima te Nzamba zana ngata bandoki bazata satana zata bitumbe zana mokilio nga Nzamba zana ngelo ko sala nga mabeza te. Moïse akoma ki affronta ki nzete bande ko pela maza ko kuta na Nzambe. Yango tika Nzamba kuta na après-midi lelo ndeko no so olanda ngai partout. Yesu akuta na yo na nzelo zo kende siko zali na libala na musala na yo na ba projet no na ba faire na makambu tout. Ndeko no so zo ngai partout siko zali Nzamba mona yo. Nzamba kuta na yo. O mona Yesu, o mona chef de la
de l'Éternel ndenge Josué aki komona ange amoni nzambe liboso na ye na épée na ye ni atelema liboso na ye tika nzambe atelema liboso na yo omona nzambe faut kozaka na révélation eza succès ya makambo so révélation eza nzambe même Pierre atatolaki ke Yesu azali fils de Yesu atuni bango bato na mokili bakayo ngana za nani bato mosusu Jean Baptiste Eli bobe mais Pierre azaki na révélation c'est ça mwana nzambe azamuta révélation bato baomona te yo bando mona yango bato bazoyoka te yo bando yoka bato bakosa te yo kosala po oza muta révélation muta za révélation ça kwa mutu nyos tout Joseph azaki na révélation a révélé songe ndoto Pharaon alotaki omoni nde epesaki ye succès akomi mokonzi en Égypte étranger esclave ke koma mokonzi nous avons besoin que ça na révélation eza fungola makambo nyonso ekokomi so même mokonzi ekokomi so roi ko réunion ko dominer mokili cause ya révélation ko fungola ba porte fungola parce que okoyeba mokili ndenge za okoyeba nguna no baza banani baza suna pouvoir likolo na ote makambo nyonso abe soko yebi yango bien ekozala suna ngoya likolo na ote bible bino so eza révélé za condamné pona ni poso yebi yango et là quand soki yebi yango eza suna pouvoir depuis ni ko prier et puis nzamba ko peso victoire on va prier susuka ngulu tende to mona omona so prier likambo no yebi no te so ibana ba obundisa yo ubelo ni eteleme lo ne so condamné ozo prier ka mbango zo ebate ba prier so kende kaka boy biti na ngo eza te mais soko za na révélation e ko kende direct soki bike mutu be mutazo bundisa nga likambo na zana ngo eza boy makambo eza boy leo ko na komemela ngo boy tango soko prier bandola ndango pe direct soko détruire yango révélation eza clair makambo nyonso eza succès ya moni Yesu apesa ki Pierre fungola po azalaki na révélation bi yonde mna opesa fungola ofuzana makoki ya kufungola na so fungoli likolo fungoli ekangami na se kangami likolo haleluya. Nous avons besoin qu'on ait une révélation. Révélation qu'on ait au sein de nzamba peso fungola bando fungola. Fungola nyoso bando ki bakanga ki. Fungola na se funga mi likolo. Funga na likolo funga mi na se. Funga na likolo funga mi na se. Kanga na se kanga mi na likolo kanga na likolo kanga mi na se. Nzamba ko fungola. Bando fungola bakam nyoso diable kangi ono so bundu bando fungola. Est-ce que batu bakota te yoko kote? Est-ce que batu bazo rien te yoko régner? Batu bakoyo kozwa te yoko zwa à cause de révélation. To moni a Joshua zala ki na révélation. A tomboli misune amoni ange, amoni nzambe, amoni un homme debout. Liboso na ena épée na ni a telemi. Joshua banga ki tatuna ki oza nani? Oza na kana biso bi oza na kana banguna. Abi na za na kana bi na za na kana bonte na za chef de la main de l'Éternel. Na za mokonzi. Hallelujah. Nzamba za mokonzi. Azana kaya mutu te nzamba a mokonzi ya biloko nyonso le Dieu de tout est cher le Dieu de tout esprit hallelujah autorité nyonso uti epai na nzambe autorité nyonso uti epai na nzambe bokonzi nyonso uti epai na nzambe nzamba za bokonzi ya batu nyonso ya biloko nyonso ya mabota nyonso ya bikolo nyonso ya ba ange ya esprit nyonso ya makambu nyonso nzamba za mokonzi hallelujah nyonso etosaka ye nyonso endimelaka ye. Alors, ceux qui nous ont lobby, makambu sale maka. Pour aza mokonzi, alobi na za chef de la main de l'Éternel. Autorité nyon se outi pa ina nzambe. Nzambe mtapese autorité so même na mokilio nde tolobaki dimanche passé, même autorité so na mokilio, na ba ministre, na ba roi, na ba président, na ba ministre, na ba gouverneur, na ba juge, nyon so to bazo se ba kamba ka mokilio bokonzi nzambe mtapese yango. Na bato pe bazali kolo nzambe mtapesa bokonzo za la papa oza la yaya oza la moto oza likolo ozali oza autorité donc nzambe mtapesa yo yango les autorités donc oza autorité de nzambe mtapesa yo autorité wana asala oza la papa oza la mama po kamba bana o kamba bato baza otuba o baza na sena yo o kamba bona ndenge ya malamu pe pa na ndenge ya mabendi dimanche passé to loba po autorité muso eza démoniaque diabolique satanique ezana pona ko nuire baninga pona ko nyokola batu ko batu na esclave na kiboumbu ko monta baninga pas nteto zomona ba autorité diabolique ezana mokilio eza établi na ba konzi na ba président satana pesa na mokili ezo ko nuire batu ezo ko nyokola batu autorité ya mabete ko ndima yango te to ko se soumettre na autorité ya mabete biso bana nzambe to se soumettre ka autorité ya nzambe hallelujah alors nzamba za chef alobi na za chef de la main de l'Éternel ange na bisi Josué bongo na yesiko nzamba zie azalia nzamba za na biso diela na makambo nyonso zoko traverser quand c'était que za yomu ko za selte Dieu est avec toi papa maman ndiko nyonso zola na ngai partout ko na ngai partout nzamba za na yo atiki yo te azali boso aza sima za pembe na za autour na yo il est là
ayebwana azana pona kobundela biso bokonza nzambe eza so na likolo te bokonza nzambe eza na mokili oyo Yesu alobi de maintenant nazoyebisa bino bokonza nzambe eza kati na bino bokonza nzambe eza kati na biso pa tunusu bakanisa bokonza nzambe eza na likolo tuna kaka chrétien bokonza nzambe eza na likolo eza na likolo eza pe na se eza na se pe kati na yo Yesu eza bokonza nzambe eza na yo tokoma olia na Yesu tokoma kolaa na Yesu tokoma komela na ye Yesu akoma na biso elongo yango babengi Emmanuel akisi nzambe kati na bato donc nzambe kati na bato Yesu azo elongo na biso bokonza nzambe aza na yo elongo tongo pokwa midi pokwa Jésus Christ là ami fidèle yo atika mutu te za na pasi na bisonga zawana na pasi ko ya muta ko kima muta ko lemba koza na somo koza na choc mais Jésus azaka na somo tazaka na choc te abanga kate akibaka mutu te quelque soit cette situation yo kokuta nango Yesu azana debu pona kobundela yo ayaka pe na retard tazalaka wana ba pomper ba doté ba ka retard devant likam mais ya zalaka présent tant makambo zesalma ya zawana yango fo belela kombo Yesu na makambo no sokobika alléluia Bible dit quiconque évoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Soro bela kombo Yesu masio kobika. Alléluia. Kombo Yesu ezana nguya. Azali chef ya makambo nyonso tu. Alobi nazali chef. Yango tobi toute autorité vient de Dieu. Alléluia. Nzamba azali le chef suprême. Autorité no se utie pai na ye. Azali chef de la main de l'Éternel. Nzamba mapinga, mokonja mapinga na lola. C'est lui, Jésus-Christ de Nazareth. Yende mokonzi alobi aye pona ko libérer ayepsi Josué na Yesu ko pona ko bunda alléluia aye pona ko bunda donc autorité za nzambe mtabundaka biso te batu to bundaka na makambo tika ko sala ka be fort ko sala ke fort te na makasi no lukaka to tato na kayo moko sans Jésus bisama vous ne pouvez rien sans Jésus to kokelo monter na mokilio na makasi na biso totika lulende totika lofundu ko kansake na ko kende bo na ko sala bo na ko resi na ko bonga na ko non nzambe nde na makasi ya nzambe ya mbi bezo ba tolo ba soki nzamba kolinga so nzamba ko permettre par la grâce de Dieu po eza biso te mutu aza lokola milinga aza lokola putulu oza mabele okoki mpo kolala olobi olamuki te souffle oyo toza nango eza ya biso te eza ya nzambe mutu apesaka oyo bazokufa toloki bango na eloko te bazaka bato lokola biso soki ozobika eza grâce alors osala lulendu mpona nini osala fier mpona nini biso te c'est Jésus Christ yango tika ko tatonaka Joshua salaki eloko te ayebisi nga moko na ye pona bunda ela bino te Israël bino boko bunda na boko bunda na boko bunda te na Satan toko bunda na diable te toko kate diable banga mutu pe te pona yebisa bino bana nzambi Satan banga mutu te abanga te poza ba pake poza président poza mokonzi abeta ka mutu no so mo pe ba konzi diable azo beta bon poni bazo ko gérer mokili te tala mokili ndenge komi tolo babe to kima na Afrique to en Europe pe ba problème to longa na to songa Afrique kuna prendre okuta ba problème bato bazo ko résoudre loko mon côté po ba ke Satan abanga mutu te abanga ka kombo a Jésus Christ mutazana aza mokonzi donc yeso ka zana Satan akokate akima ka musika bunga akuta komona asili libela alors nous avons besoin de Jésus. Diable banga ba pakete opo na za kitoko po na za bwa ko banga tozomo na zo ko beta même basi kitoko mibali ya makasi bato mayele bazo suka basilingo ya ba ko so eloko te mais diable banga ka kombo a Jésus Christ abanga ka kombo a chef de la main de l'Éternel. Alléluia. Ya nous avons besoin ko zana kombo a Yesu wana. Wazali mukonzi abina za chef de la main de l'Éternel de na za mukonzi dana makambu tunza mba mukonzi na likola za mukonzi na mokila za mukonzi na mabele na sena mabele na makambu tu deva ba problème ozana ngo papa mande no sola nanga partout nzamba za mukonzi Yesu za mukonzi devant lui nyonso etosaka haleluya bibe bina kombo ya Yesu mabolongo tu ekofukama pe minoko tu ekotatola ki Yesu azali mukonzi haleluya aza mukonzi aza chef de la main de l'Éternel. Alors, pouvoir dans ce zaïe, tout pouvoir, toute puissance, dans ce zaïe, tout est dans ma boko nzambe. Alléluia, toute autorité vient de lui. Alors, tu vois que autorité est force, autorité est puissance, est pouvoir, est force, est puissance. Mon toi a autorité, ko a pouvoir. Nzambe sa pesu yango yo oza parent, oza yaya mukolo, ozali chef na entreprise moko, oza muto okanzaka okonzaka bato. Ozali une autorité. Ya ko diriger bato no so bazala liboso na yo la sabango nzela.
Alléluia. Alors, autorité, sa force, et sa puissance. Nous avons appelé un ministre, un mikonzi, na bato no baza likolo po bakamba mokili bien. So mutasali mabe ba pinirie, à quelle prison? Ceux qui mutwana yoki ba libérer azala libre azala bien tambouane bien na mokili innocent ba libérer ba innocent bazo condamner batamabe alors nzamba sala la justice na ebongo ya moni nzamba établi bo konzi na mokili po so nzamba teki bo konzi na mokili bo konzi na mokili te na mokili se kufi na makamno samba ta makamto zo monde makamsuku to mona mokili kwa kusama te pona pe ba loi o nzamba pesa na mokili oyo bazo ko tia ba ko boma te ko iba te ko sa mutu msupa ko banga ayebi ke so na ibi wakanga ba ochanga na prison soki na bomi soki na memi voiture na futi obi na futi farti te na futi contravention te ne na poto to monaka so obi na sala ngote ba okanga ba ochanga na prison bien na ko mata tika ka na futa c'est ça ya moni nzamba tia ba autorité pe na se. Alors autorité za force za ezali pouvoir ezali force za puissance mutu no so za autorité ba sakana na été ceux qui osakani so ko sali mabe okangwa ochao na prison alors so ka telmi pe devant comme toi za autorité ko détruire nyonso et donc comment mabe ko tema libuso mutu za autorité te alors biso ba nzambe to za autorité to za na pouvoir o nzamba pesi biso pona ko bebisa misala ya Satan autorité ezali force ezali pouvoir ezali puissance nzamba pesi biso yango pona ko combattre pona ko détruire misala ya Satan pona ko tema likolo makama mabe kotika makama mabe te na vie na yo zalaka na souci ya vie na leto somona bato bazomona vie na bango zokendo okufa zokendo kobeba makambo ezo ebele na mokili bato pe bazoseka zoliana pa zomela zomona ngo normal e ko bebisa yo Satan basalaka alliance na diable te abopanka toujours Satan soka bengi yo na mission na ye apamboli bien apamboli bien apesi yo eloko ko apesi yo mbongo na loboko ya gauche mais ya mobala osimbela ombeli ya koboma yo koza na confiance ennemi te za na confiance epai na nzambe tia kopesa mungu na accès na vie na yo biloko no sambe foko longola yango haleluya foko longola je souhaite tanga moni ange abina eko bundela bino je sois cela kini amikitisa bandi ko adorer longola biloko mabe kati na yo mikitisa banda ko adorer nzambe longola kindo longola masungu makama mabe longola ko linga osala para na diable te zala correct na vie tambola malamu nzamba ko pambola nzamba ko batela yo mungu nazaka na mamutu te rien alinga pe mutu te yango nzamba zo bolonga na kamono mabe kati na bino soki botiki ba biloko no sabe ko zala piège pour na bino e ko zala piège biloko ane ko détruire bino nganzambe na ko défendre te foko longa na makama be po eza piège o moina tela ka batu na mokili diable pose yo kanti o mone bona maseke to ko mone bona maseke te papa mande kono so olanda ngai partout ayaka na makam nyonso eza mabe to so mona o eza autour na biso aya koti kati abandi ko sala misala ayo potiki yango esala eza piège ko so continuer so continuer so monelo kwaneza mabe so continuer so monelo kwaneza bien te likambo boza bo so continuer so continuer ezali piège à Satan un jour ko détruire yo un jour ko bebisa yo masume bebisaka mabe bebisaka diable bebisaka bible bile ça du péché c'est la mort donc gratuit est la vie éternelle alléluia makama be privaka mutu gloire ya nzambe o mona nzambe te o mona te alors nous avons besoin qu'on refuser biloko no so ambe ko autorité likola misala Satan autorité ezali force ezali puissance soko zana yango kolonga Satan yango nzambe yebisa ki Josué nazo ko livrer Jéricho na ba roi na bango na ba soda na bango maboko na bino po yemo ko nzamba ye ko bunda po yemo ko za chef alors apesi biso po pouvoir wana ya kolonga Satan a livrer makambo nyonso tout na maboko na biso victoire nzamba peso ba arme tout oyo kolonga mukilo longa Satan longa bandoki abebito lata bebunde no sa molimo mosantu pona ko lite na barisi no sa Satan foko lata bibunde ya nzambe bibunde ya nzambe ezebele na bible foko lata yango pona ko bunda na Satan ko senga ngo na molimo so pona ko bunda na Satan mun forme tabando ando longo to so na bibunde ya nzambe Satan azolonga bato ebele po wana bibunde na ete basana bibundele moko Satan soke no suko bundi sende to mona bato ebele mona azana bibundele ya Satan na makama be astikite mutu ako makamu no sabe otikite mais soke loko combattre ba démon zo zui po ba tellement ndi ko combattre ba démon yo zana kan Satan zo combattre mako boma yo ba combattre mutu musika to mona même na guerre bazalaka na ba espace ezalaka ba nguna kuna ba nguna kuna ba soda kuna to mona ba soso ba keko bunda banguna bango baza kuna bango basoda koto
Yo za la face na ka munguno za pembeni ozo bunda na ya oboma yo. Tokeba. Bana nzambe toza mayele. Toza une ignorance te ignorance bomaka. Toza la renouveler l'esprit ya nzambe. Alléluia. Molimo ko l'acception makambo ebele. Alors tozo bunda bitumba na Satana. Et puis bitumba to bozo bunda mutabundela biso eza nzambe. Ata yo bando bunda meza yote eza nzambe. Soki ozu victoire eza nzambe. Soki obiki eza nzambe. Nyonso ozo na mukilo soko eza nzambe mutapesa. Nzambe mutabundela biso. Jésus Christ mutapesa biso nyonso. Ye mutabatelaka, ye mutabikisaka, ye mutapambolaka. Ye mutachanja ka ba vie mutachanja ka ba situation. Nzambe mutapesa biso nyonso eza biso te. Nzambe mutalivrer Satan na maboko na yo. Yesu mutalonga Satan. Apesa na maboko na biso to écraser. Po ya longa ki na kwa. Bible na Colossiens chapitre 2 14 tuna na 15. Ndengi a face ki ba acte bande ko condamner so bande ko subsister contre biso a trofa ki ngona kwa a depia ki ba magicien ba sorcier a liva ki ba na spectacle a longa ki bango visa Yesu alonga ki Satana visa boy pa ya ko bomba ma visa longa ye zoyoka visa public mamu no so monde alonga ina kwa ala pesi biso longa na pesi biso makwa poto za bana na ye apesi biso autorité na ye apesi biso ba arme to ya kolonga Satana ko vaincre. Alors mutu azana autorité azana pouvoir azana force azana puissance ya ko vaincre makamno so e ko tema liboso no quelque chose ala nini faut ko longa yango ko pesa kakse na diable te. Alors nzambe apesa ki a livra ki Jericho na ba soda nango na ba rwana ba soda bazengi na kati na maboko abana Israël na maboko ya Josué. Alléluia. Abibokende. Mais bo bunda tenga mona obunda. To bunda kate. Nzambe mo mutando bunda pona biso. Quel que soit makamyo yozana yango ndiko na ngai. Ko bunda ka note. Ko sala ke forte moni so zoko ke loro te tika. Bibe bi oyo ko ki ko sala te nzamba na makoki ya ko sala. Esika mena biso bato esuki ya nzambe bandi. Bana Israël babunda kite po ba mona ki tozo kene mboka na biso to kota terre promise to kutani suna banguna bon to ko bunda te ala nzambe no bo bunda te ngamo ko na obunda nzambe mutabundela biso nzambe mutabatela ka biso eza biso te Bible dit ce n'est ni par la force ce n'est ni par la puissance mais c'est par son esprit ainsi dit l'Éternel des armées eza na makasi te eza na nguya te mais na molimo nzambe ndeto longaka eza pona yo te ke onde na so pema bo pona sali bo pona ngana mona batumi pona nga nazui na bali pona sala ki effort nazui diplôme na sala ki o sala ki effort mais eza pona nzambe fort wana sala ngo nzambe mtapesi yo pema ya ndo so foto lo baka eza pona gloire na ngolu ya nzambe na ngolu ya nzambe pema wana oyo ozala pona nzambe pesi yo pema yango biki yango bali yango boti yango zokene musalo zozonga yango zola lozola muka yango komi na bambongo zo tonga poza na pema so za na pema na bomo to kozwa biro sala biloko no so sana mukili te so to sana pema ala mutazo pesa biso eza nzambe nzambe mutazo ko sala nyonso pona biso nzambe biso so na ko livrer banguna na maboko na yo yango tika nzamba livrer banguna na maboko na yo na pouvoir o nzamba pesa no toto nzamba pesa o telema o tike loko te kozaka na mawate kozaka na ma Satana te makamno sambe to kela makamate batu ba comme ça masumu péché chéri donc alinga makamama mabe akoma ko bomba ko batela ngazo mo vraiment bien azo boma zo mona ngo bien azo salaka mabe azo mona ngo bien azo ko tira ba ninga posa ça compte ko salama bazo mona ngo c'est bien et ko boma yo les de péché c'est la mort nzamba lingi tenga na to kufa malinga na to bika ko zala kamina misala ya mabe te olinga kango boye foko boya kamisa na so mabe foko telemela kango zaka na souci ya vie na yo. Hallelujah. Zalaka na souci ya vie na yo. Nzamba zobe biso maloba oyo poto bika. Poto na to tika mabeto na nzene poto bika. Nzamba linga biso. To zaka na souci pe ya vie na biso. Nzamba zolobela biso to zaka na souci ya vie na biso. To sala makambo na nkote. Ozomelo kwa neza mabe ozo continuer. Soko za na souci ya vie na yo te soko yo ka conseil to ni ko tikambe to za na souci ya vie na yo te. Za mabe. Fo zaka na souci ya vie no za la malamu. Nzamba tina mokilo poza la bion za na kimio za nesengo. Ko yeba komona teke loko ane nzamba bezo sala ngo kana nkondo mona batu mususu nzamba zo te azo peksa biloko abo nzamba tia ba loi na mokili mutu tufu alanda a oblige pe biso na makasi te atikela mutu inoso liberté yo moko pona le bien et le mal so poni le bien ko bika so poni mal yo moko obeba nzamba lokwa Satan te akoblige batu na makasi ba zuyo ba kangi yo ba condamné ba loki ba bokelo ba malade mambibile oyebi kute na makasi ba tia biloko na bango ya mabe
Ozoma Satan a mutu mo mabe poli abanga mutu abanga ka nzambe. Alléluia. Nous avons besoin de causer en nzambe. Topé saxe na monte obyo kwa neza mabe zo sala ngo kana nko non ba na nzambe. Faut ko boya ba meka nzambe te. Nzambe a protéger yo. Ceux qui ont na ignorance, oyebi na makabozo sala te, ozana kati ya ignorance. Nzambe a protégeaka. Mais ceux qui oyebi ke loko anozo sala ezama be. Ozo sala ngona nkoke nzambe a protéger te. Po ba sakana ba meka mukonzi nzambe te. Satan yako ebisa Yesu mi sauter ameme likolo ngomba kuna sauter et comment nzambe atina ba ange ba ko yamba yo pote makoni kwena mabanga te buka. Yesu ba meka mukonzi nzambe te ba meka nzambe te ndeko na ngai. Nzambe tanga zo lakse lokwa neza bo tambola bo sala bo kende bo sala to sama lo banzambe sala o nzamba zo lo bana o sala. Tika ko meka nzambe bike lokwa neza mabe zo sala ngona nko nzambe wana komi ko sakanela nzambe alo nzamba o protéger ta otika yo. Yon to mona bezo kwela bato bele nzamba pesine mu compose ngo yoka te. Alors nzamba livrer Satan na maboko na biso poto telema to détruire misala Satan. Nzamba livrer na maboko na poto la kai boite okomse muninga na yo bozala kansambe boliaka na bomelaka ne ako détruire yo. Alors nzamba lingite yo kufa na masumu. Yango pesi yo a livrer banguna na maboko na biso. Yango tozoke etanga na mukanda na Josué chapitre 6 verset 1 na tangi na kombo ya Yesu. Jéricho était fermé et barricadé devant les enfants d'Israël. Personne n'est sorti, personne n'est entré. Na continue na de. L'Éternel dit à Josué, vois, je livre entre tes mains Jéricho et son roi, ses vaillants soldats. Zoka ande nzamba otikoloba tutikolola nzamba pambola maloba o nzamba lobi bible lobi anini Jéricho ezalaki fermé barricadé bomo batebeleza lokola Jéricho bakanga nyonso tu bakanga mapamboli bakanga libala bakanga mabota bakanga batebele baza condamné bakanga bango bakangi yo na mpungu na banzamba bikie ko na mai na zamba na botel batebele bakanga bango na Satan puis bantura bango bafandela bantura yo moi yo sala eloko mo sa sortir ça te onzo monzo ko s'en sortir te o sala boye kaka ba problème o so sala mboye mona na to bala le kufi o bota bitum o sala boye ba problème po ezana ba tout o ba vande di Jéricho ezalaki fermé barricadé devant bana Israël no ba côté ezalaki te pon ba tu bazalaki wana mo sala eloko ezate otika lika ozaka kaboy pona nini zana baso ba roi ya Satana roi ne moko diable na basana na ba demon na basani na ye bazawana bafandi bazana bakangi esika na poyo sans sortir te. Alléluia. Bible lobi bakade zaki Jéricho zalaki fermé barricadé bakanga yango mutu akota te mutu akobima te. Alléluia. Ba roi ba soda bazalaki wana bafanda bana zelmo basala eloko ezate nde bomo ya bate bonsa eloko ezate mama prenez ça na l'esprit vandela yo ezana l'esprit entoura yo e ba ebisika no so yo kenda balanda kayo ba contrôler kayo ba demo contrôle ya poursuite ya filati bazo lando bazo contrôler partout est-ce que bazo kenda yo mona osa ko sa sortir te yo zo mona ngo kaka eza eboye ko sila non bilo musu to zalaka na discernement de konanga ah jezo pusana. Olingo ke no makamso ko comprendre âge no kokisi 60 ans mais comme déjà trop tard to linga tezala déjà trop tard nzamba pesi biso nyonso o banda vino na bouger ne si pe o réussir o ki pe liboso ti o komi faut ko maka vino ko kata na kate ozo koka ko s'en sortir so eza mukano nzambe te mwana nzambe soka zo mata kenda bilo avi o macho mwana makambo suki wana ezokuka suko mata to tikali kaka no tikali za biloko ya Satana faut ko boya nzambe ebisi bana Israël bino boko bunda te alors ngana soko livre ponza mamle ba ko bunda te na banguna na Satan to bunda te biso to na makasa bunda na Satan te bitumba auto bunda ka Yesu mtabunda yango sa longa pe yango likona kwa de to so bunda poto longa te me to so bunda dane longa na biso devant moyin to sa dane longa na makambu tout quelque chose ani papa mande ko lananga ozana victoire na makambu nyonso to so bunda poto longa te me to so bunda déjà ne longa nzambe sa pesa biso elonga sa livrer Satan bina livrer Jéricho na ba roi na ye ba roi ba soda na ba vaillant homme na ba vaillant soda na bango na maboko na bina pesi bino bana Israël bokota
tant bokota kuna bosala kute forte makamute ko kwa yango ponga mona zana bino yango mama fo kota na bénédiction na yo fo kota na destinée na yo o nzamba loba pona yo fe kokisama e kokisama na kombo yo Yeshua de Nazareth tika nzamba kokisa nyonso loba pona yo quelque chose la nini o nzamba laka yo o nzamba loba pona e kokisama ba promesse o za na Bible za pona ngai na yo nzamba sala maloba o pona ngai na yo to vivre bonheur bo lamu no seza na kati ya maloba o tike kokisama na bomo na yo Bible même si prophétie ça tarde ko tungisa te ko la te ko s'accomplit yango sala na makolo ya Yesu adora kaka Jésus je sois kitaki na makolo ya ange ya nzambe tango ya bisenga na za chef de l'armée de l'Éternel na yesiko je sois kiti abandi ko adorer kita banda ko adorer nzambe ko sala elo na makasi te na nguya te na molimo na nzambe bako kweya na kombo na Yesu nzambe bako bunda te ngamu ko na kubunda haleluya po na za nzamba mapinga naza le chef de l'armée de l'Éternel nzamba yebisaki bango instruction nzamba pesaki bango nazo livrer ba soda Jéricho na ba soda bango no maboko na bino mais po bokota na po bitumba na po ebanda po bolonga fo botia bato baza armée liboso yana lobaki moto aza na autorité aza na pouvoir aza na force aza na puissance donc armée nzabotia armée liboso bato ba soda basoda fo bazali liboso po soda soka tellement devant likamu to aza armée so tellement liboso likamu eloko ani ko kweya autorité za force za puissance soko tellement devant maladie devant Satan ata bandok soko zuli bo suivre mon autorité devant likamu o tellement devant likamu zuli ngo autorité o tosa haleluya bebi na kombo na so bolongo ne soko fukama micro so tato la Yesu aza mo konje ko tosa autorité za force autorité za pouvoir autorité za puissance. Nous avons besoin de ta force, na autorité, na pouvoir, nous n'avons pesi biso. Bana zela basala qui est forte, bandeka ko tourner vilain pour ba kota, bandeka ko tourner. Ba tourner premier tour, deuxième tour, tina sixième tour. Septième tour, tant basali tout basali ba tourner vilain na 7 fois. Ba to armé basala qui liboso, ba to bazo beta ba fanfare, arche éternel na sima. Ozoka nzambe ye moko na gloire na ye, na autorité na puissance na ye. Mama ba mira Jéricho kueya yango moko yango tika makamno so za na mira Jéricho wana biloko no so ekanga yo kueya ezala détruit na tongwa na media lelo au nom de Jésus maladie ane ezala détruit pauvreté ane ezala détruit célibat ane ezala détruit et kueya mira Jéricho o tellement liboso na yo et kueya montagne so tellement liboso na au nom de Jésus Christ kueya yobi qui est grande montagne devant Zorobabel aplani au nom de Jésus montagne so tellement liboso na eza nani et kueya na kombo na Yesu makamno so kueya be mira Jéricho kueya ki na puissance ya nzambe pone bateki ba autorité liboso autorité za moko Jésus Christ et za moko nzambe chef d'armée de l'Éternel chef suprême nzambe za mokonzi ya ba ange mokonzi ya batu ya bikela minyoso ya milimo nyonso ya biloko nyonso nzamba za mokonzi yango tanga tela makali liboso alika makambo to echangeaka tika nzamba tela liboso bo moina yo tika nzamba tela liboso libota na yo nzamba tela na makambo na yo nzamba tela na bitumbu etelemele zo leso zo bundiso biloko nyonso ane changer makambo nyonso te kwa ezala détruit alléluia nzamba bitan boko kota bo banda ko dévoyer nyonso par interdite botike loko moko te botumba ville wana alléluia ba dévoyer qui nyonso par interdite ba tumba ki ville sauf car Rahab moi sa ndumba oya bikisaki ba espion wa buma ki be espion na ndako na ye alors lokola sala ki serment na nzambe ke ba sala ki serment na bana Israël ke soki ba ndenge ya bombi bango na ndako na ye tant bako ya ko détruire ville à Jéricho bako épargner Rahab na libota na ye on faut sala serment na nzambe nzambe soki sa lapi ki ya ko sala loko anta ko sala te ya nkeba na serment za ka danger loko makasi bala pa ki ba oboma de Rahab te na famille ba tika ki ba épargner ki me ba nyoso ba zekuna ba boma ba tumba ki ville wana nyonso tu alléluia ba tumba ki Jéricho ba tika ki lote alléluia na verset na Josué chapitre 6 na verset 24 ils brûlèrent la ville et tout ce qui se trouvait seulement ils mirent dans les trésors de la maison de l'Éternel et l'argent et l'or et tout l'objet et les fers de rein. Batumba qui n'y on soit pas kaka ba or
ba argent ba l'or ba argent ba biloko eza apprécié ba so mpo na ndako nzambe tumba ki vili no so na biloko mabe. Biloko mabe faut tumba faut belaka moto na nzambe tumba misala satana. Ozi autorité à ko détruire nyonso obeli moto ekita. Nzambe asalaka justice na ye na moto. Jima nzambe kitaka na moto. Belaka justice nzambe kita na moto. Etumba misala no so satana. Na libota na famille na santé na makambo nyonso na même na mokilio. Nous avons besoin des faits de l'Éternel. Oye tumba kamisa satana tumba misala satana. Na bomo na yo. Alors toute autorité vient de Dieu. Autorité sa force et sa puissance. Alléluia. Sa pouvoir bolim sangue sa force et sa puissance. Moto a une autorité. Soka termi devant likambo. Makamno ceci le kango fozalaka homme de ozalaka un homme d'autorité, une femme autoritaire. Na ndenga mabete mena makama malamu. Foko bebi saka misala mabe ko tika ngo te. Ko segisa ngo pete. Omona mabe ozo omona ngo bo ko sala détruire ko banga te. Alléluia. Ko zaka fana mutu te, fana nzambe. Toza pona ozala fana ya ba papa te ya mama te soki ya bana toza fana ya nzambe. Elo so soza mabe foko bebi sa misala ya satan. Faut que la fana Jésus Christ. Alléluia. Yesu osala o mabete. Tozomona bato bazala ba fana ya ba président ya bato mokilio yo. Yango bazoko lekisa bon. Fana mutango ebi vi na ye. Misu bazana ba kisi bazana makambo ebe yango zomona bazo lekaka bato ebele o fani ya intel. Ay lobi tango ba kisi ne ko senga bato la lekisi bino. Yango zala fana Jésus Christ. Yesu osala ka yo jamais mabe. Mwana fana Jésus Christ ya mutu moko te na mokilio ya Jésus Christ. J'adore Jésus, j'aime Jésus. Alléluia. Merci Seigneur. Alors, nous avons parlé de la moto comme na suka air avancé, makambo lobizame, tant ekoki nango to leki siku tout temps. Alors, nous avons parlé de la bino vraiment c'est maman Constantine Nazaki kati na bino. Yango o nzamba pesinga na lobela bino alors na komi na suka vraiment nzamba pambola bino bandeko no subulandanga partout na nzana na bino nde nzamba zo pesanga su makasi ya kotelema pona koteya sango malamu alors bo continuer kolanda mama Constantine bo continuer ko soutenir musala o tozo sala eza pona gloire ya nzambe alors nzamba ozanga te opambola bino nzamba ozanga te ko fungola likolo apambola bino ato komi na biso na suka que Dieu vous bénisse que Dieu vous garde que Dieu vous protège tout le monde à la prochaine. Bye bye, bye bye, que Dieu vous bénisse, bye.